Ndeko Eliezer, mwana kolo lopango. Magazine tokomi wapi 1814 boy. Kotanga na pasi tokomi wapi Kolia na pasi tokomi wapi Misala ezate tokomi wapi Peuple congolais tokomi wapi Kotanga na pasi tokomi wapi Kolia na pasi tokomi wapi Misala ezate tokomi wapi Peuple congolais tokomi wapi. Combien de gens qui meurent avec maladie incurable, combien des enfants à l'école, ça devient remarquable. Tout ça, ça montre qu'on a pour le nutrition. Combien de diplômés sont dans les coins pour faire les discussions. Ça montre que chez nous, il n'y a pas de boulot. On fait des études comme si on est dans une rouleau. Ça fait étonner, les députés sont des parlementaires, mais quand ils sont là-bas, tous les paroles sont tombées par terre. Qui sont pour, qui sont contre, c'est leur habitude. Nous tous on connaît, on n'a pas besoin de vos biens, nous avons besoin de vie sociale. Si tu trouves ça normal parce que tu mets une vie spéciale. Dans vos paliers des provisions en plein des listes. Regarde ce que nous mangeons, et mon frère, mais ça c'est risque. À cause de l'argent, dans la rue, beaucoup de prostituées. Si ça marche pour toi, et mon frère, reste là où tu es. Kotanga na pasi tokomi wapi Kolia na pasi tokomi wapi Misala ezate tokomi wapi Peuple congolais tokomi wapi Kotanga na pasi tokomi wapi Kolia na pasi tokomi wapi Misala ezate tokomi wapi Peuple congolais tokomi wapi. Mboka nini oye tunda bosoto ese bachaka fulu vraiment pembeni ya makadamu. Mboka nini eza kota bima ba étranger bazo vivre lokola bakolo mboka. Bango balandi tiawa. Mais awa balande nini c'est ce que je pense. Ceux qui vont empêcher bino beaucoup mabona. C'est quoi awa ba yedini. Maintenant c'est là nous tu comprends qu'il y a un problème, il y a sabotage. Parce que comment bato obimana c'est déjà parti. Bouina résidence. Bagado bazakuna na permanence de bazalaki na ba policier. Pour tu vu quelques-uns na kati kuna il y a un certain chef à protocole. Azalaki yende azui biloko ba koti ba policier awa tout ça ba. Dipe koti awa na lupango awa koti awa. Il y a 20, il y a UDPS. Oui, chef à protocole pour la permanence. Na eko zwa biloko awa. Na ba policier. Bango basanganya ba police. Na ba atamboli na bagarde nyonso to ya permanence apesi ba ordre awa bosala bobuka o koto bapesa bambongo toki ke ba dépasser plus de 20 000. Donc c'est ce qui nous a beaucoup étiqueté que baye basakaje guéri tout monde les a nassé ba kiti nyonso ngoko de kamoya wa tutamba koti ya polisi bazi ba kiti nyonso c'est kanangwa kaka carte de bakwa kinase. Les documents n'engagent, ordinateur, tous les documents. Donc, mati kuna na résidence à mon conseil. Du colo ya bureau ya président, du colo ya cuisine à biso kuna. Plus de 32 policiers du colo. C'est ce qui nous aime. J'ai posé la question aux policiers. C'est un dossier intact. Il y a bino présence Likambo, Nin. Biso, la tindi biso ma kalu état biso. Non mais batindi bino d'accord, il fallait que vous empêchiez ceux qui voulaient empêcher la permanence. Voilà. Mais ah bah yo ça c'est ce que moi je ne comprends pas. Voilà. Début sur le que batuna kabun. Puisque les policiers na ba indenge nini, major numbi. Akombia wa pamba te c'est que ba bengaki. Il faut que tuna ke nanya bengi parce que utakala bazaki kuya soki baye basuka kalibanda. Soit jamais Mais vous le temps utakala mutu jamais kamboke basuka kalibanda. makambo ezaki na permanence fallait basuke mais balongo permanence inde ba komi na siège de bango ya la combat. C'est là où il y a des problèmes. Donc tikalika ka vide boy mbongo ba pesa ki ngambo $120. Ezaki na 4 na 3700 francs na nga ya kolia ya séjour pour na saka 2 jours 3 jours na zonginda 2 jours 3 jours ba veste nyosa belema ngane na zovola za chef d'équipe basubeli tala fufu bakuti belema basubeli biloko donc fufu ndenge za boye basubeli yango. C'est normal ça? On a tout emporté. Tout ça là ouais. Mais surtout ça parti au pouvoir. Mais comment ça? Pourquoi on vit au Brésil? Baladi bagarre de tel colo, il faut prendre la tête boucan. L'interdit à boire les boucan. Baladi bagarre de tel colo. Non, et ça l'a raté. Et ça l'a raté. Tant que tu es dans le calme, tu es solo,
comité ya discipline à partir to koti biso bazoto batali biso to koti na kata permanence to kota silence après la tant to butu to balkana simanda la police ba police ba na kati obima mama bandi attaque nde ba bandi attaque biso pe to monde local biso de préparer combat to yakine espoir bundati to sani to replier to bima banda nde to bandi obima na kana mutu pum bakila mama ko mi ko sauter ba na ke monde ko to nga to sikira onga na uti kuna wa singa ki yo chobima na tiki master musala koyo Damo kwa kutaka weza kazi actuel président la mission de que gaz donc bongo ba policier ba yaki pona ko protéger biso awa bien ba yaki bakanga mwana mwasa azali mutu moko ya mutuya babwaki na jeep bazoki sipota ordinateur ekeyi balise nyonso tosalaka présence ekeyi tokosala nini honorable biso ba mama tozolela mingi pa président solana bato na bango ya sécurité ba protéger ba mama betie mwelo dans le couleur musique oyo nne na kati ya lupanga président chena yeto alengana ye na kati ye bazopamba mabanga lacrymogène ezwi batoboki tabla bayiba bapolisier biso na kati tomona bango libanda bapapie bambongo na biloko ezanga ntina bayiba bapolisier tomona oyebi même s'il faut pour réseaux sociaux même ceux qui bolingi boreconsigne mais wana eza reproche te eloko ya lobi eza lokuta moto akotaki na permanence aza te biso tutoyaki tozoya tokendekotaki aza te ayebi nde non zonga mpena lwana eza boye papa leser biso toye kokende kotika Chabani kokoma tozokoma tokotika ye tokoti même pas apropos tokoma na porte kota mbala moko ye Kabundi il était déjà préparé na bato na ye azali na bandone déjà baparaki ici voilà na bapolisier de bapolisier baye quelque part au moment où tento kota le mamoko tirame bandi tant tirame bandi mamoko 5 jeep bambili ye et celle mamoko au secours na bango et secours bango bandi ko beta ba gaz na ba balle réelle de celle qu'on repli maman repli tactique biso toyaki na idée biso toyaki na intention kutwana te tobikaki non ndenge basi basololaki à partir ya commission ce qui fait que nous ekoleka nango non normal mais boya na biso boye toyotika motu nde basololaki surprise okute lelo moko inatandi toye nango na buti alors eza boye Kabundi yeba yango oyo osali eloko osali c'est la première fois ngai depuis na kota idps na mona yango kokota ya ndako oyo ezali ndako moko sacré kozongola te eza temple même obutu akota basoda boye te même Laurent Désiré akota basoda boye même Kabila soit les Joseph akota mais yo ozi audace ya okota basoda et puis yo zoloba nini yo soit des colonels ceux qui major nous major yo major yumi ozoloba ke yo non yo pouvoir wana ya fatu de reconnaître en côté et ça le pouvoir à céder c'est comme tu céder qui est je ne peux pas ça qui yango je te fouta qui yé ben loko sali aux la justifier mais c'est cours d'ordre militaire auditoire militaire et pour tendre yo mais et là ça limite passe ba combattant comment on a monsieur Kabundi atteindre la police si ordre mal donné si ndenge to ba biso mo ba combattant to yebani ke o aliaka atoza kati na biso to yebi ke kana maloba na yo zoba ndenge za boye tous les combattants mon nom le ba combattant ba combattant te ba tseke di biso yo ba misuba maloba misuba zolo bana ba ka pona ka ba moni to yo ka ba moto ba yoka c'est-à-dire beaucoup yo kandi objet parce que biso ne tuza secrétaire awa événement na célébrer biso awa na terrain biso ne awa na terrain ndeko Eliezer mwana kololo pawo magazine tokomi wapi 18 1 4 the boy
qui meurt avec maladie incurable. Combien des enfants à l'école, ça devient remarquable. Tout ça, ça montre qu'on a pour le nutrition. Combien des diplômés sont dans les coins pour faire les discussions. Ça montre que chez nous, il n'y a pas de boulot. On fait des études comme si on est dans une rouleau. Ça fait étonner, les députés sont des parlementaires, mais quand ils sont là-bas, tout balobi ke awa nde sika Chabani avandaki na di progrès ayikosala réunion awa na di progrès de façon ke babuka po wende ezala te po Chabani nde azotenir réunion awa et pourtant Chabani akoti awa te atikali kokota te maki nde na nzata mabeta bagaz na bango et puis aleki eza place commerciale même soki akoti yo tie awa pour ke bato bakotaka o bana opona bilongi na kopona te papa mais bango balobi babuka kaka parce que Chabani avandaki na di progrès ba combattant ya permanence biso to respectaka statia parti eza na bamimbe ko eza na kati wana na kati statia parti elobi ke président intérimaire azalaka Kabundi azui parti comme société na privée azui parti comme boulangerie na ye azui ba combattant comme bana na ye misala état que secrétaire général ya parti ye moko général atiki ba combattant na esanga atiki biso na balabala na nzela na sia nzete aweleli ko welela poste ya vice-président ya parlement ame ateki gouvernorat de la ville pour ba intérêt na privé lelo blitz biso de sala kivi na biso kosuka wapi eloko esalamaki lobi tokendaki pacifiquement tokendaki pacifique kokende ko revendiquer tokendaki na libanga te tokendaki na mulangi te tokendaki na licheti te tokei tozoyemba banzembo na biso malembe toye na porte totelemi bavoyu ya bapolisier oyo ya major Numbi ya échangeur tala sabotage esalami même na résidence na papa na temple major Numbi akoti major Numbi awa di progrès boete bato bayeba pasi ya IDPS eza banani bato bayeba pasi ya victoire oyo Félix aza nango eza banani bato boni bakufa mpona bamarshe bato boni bakangama nde yango nalingi nayebisa bino eloko moko nalingi boretenir eloko moko d'abord na kati na bino boveyaka ke bozalaka na bainfiltre te bozokanga merci ya mibale il faut bino bacombattant ya solo bozala bomoko boyete parce que toza na ngonga oyo ya ke bato bazosala système ya diviser pour mieux régner parce que bomoni force ya Félix il faut UDPS ezala makasi bakosa bino te botala bao bazotambolaka na bajip ya PRT parce que bato wana bamonela yango pe pasité c'est ça ozokanga makasi ngai nalobaki déjà na émission nalobi eloko moko ke bobandi komema bamercenaire wana bayebi bacombattant te bayebi di progrès te bayebi eloko moko te ya UDPS comme conséquence bakosala makambo ka mpona bazwaka mbongo mais bino lokola bakolo parti bino nde boko sauver parti bozokanga malamu parce que nga na telemelaki d'abord eloko moko pe naloba yango nalobi balingi baboma UDPS tala ndenge batie UDPS babandi ko bota biloko mususu nzinga na UDPS wana na kati wana bazoyaka kozwa na UDPS babimisaka bato bazana plan moko boye bazosala yango kosenga bino soki UDPS ezalaka na force za bino parce que bato ebele babima UDPS ningana te likolo ya base nango yango nga pe même député nazolobaka na bato kuna nalobi bomoni makambo bozosala o toza na majorité toza boy bozo mikosa parce qu'un jour bokomona base bakoya kozinga biso mukolo moko akolela boyete parce que même salut ya bisika tozali wana eza bino yango tokozalaka na bino en contact dès que tomoni eloko ya mabe elingi esalema kuna tosignale bino parce que kuna toza na bato akopola ebele bazoloba te bakomika kolia mbongo na bango alors eloko na kosenga na bino balobaka peke mukolo eloko awelelaka te boyete bakolo UDPS eza banani biso ok boye bandenge nini ya komema makambu pour que bopanza parti na bino te tomona batu baya na moto bakenda bango moko UDPS etikala intact boyete boye biango ti tomona batu ebele mutu aye na moto
après azongi mutu pamba yango nazosenga bino boyize na sagesse parce que eloko esalemi nga nazo comprendre yango ata muke te soki balingaki kosécuriser permanence balinga basuka kuna ti na résidence ya Tshisekedi bakeye kosala nini? Oui mais c'est ça nini? Sabotage à temps plein la démocratie boyoka ngai ezaka ndenge bolobi wana ezali sabotage. Peut-être bakanisaki ke soki bakoti kuna nde baningisi nzungu ya UDPS conseil UDPS ekokufa alors que okufa te boye te. Alors yango nazosenga bino boye bandenge nini ya kosala makambu yake eningisa parti te. Mutu soki aza na posa kokende kaka UDPS ekotikala mobimba boye te. Parce que eza mutu ya liboso te eza pe ya mibale te bakenda boye bi système ya tangu via belaka makambu ya baoyo bakomi bato arigini bakomi bato ya esuka ndenge wana UDPS etikala mobimba yango nazoloba boye boveye na kati na bino boyeba nani aza nani bozokanga pamba te bakokotisela bino bainfiltre basala bisalasala na projet ya koboma parti. Et je le dis bien, ceux qui bolingi bomona ke bokonzi a Félix ningana boboma UDPS bokomona ke koningana parce que mutu ateni oyo bazoteni nazo pesa exemple moko mukolo bavotaki ba sénateur banani batombokaki ezaka base. Alors la force de l'UDPS c'est la base ezande bino aw. Alors il faut bokeba d'abord na infiltrer parce que zana baya ya moko kaka ndenge bazotelema wana projet na bango ezala ko déstabiliser bato ya mibale bokeba na division entre bino bozala bon moko comme ça to luka ndenge nini na uti koloba na rapprocher moko ya président wana na lobby soti maloba oyo ba lobby oyo eye kobima na munoko ya la police ezaya solo on doit sanctionner bozokanga parce que soki ba sanctionner te biso nyonso tokotomboka ekozala mabe faut pas sanctionner nous bozokanga parce que nous ya commissaire limité bilanga na ye ya liboso tokoluka koyeba bango batindaki bango esika nini ya mibale nani atindaki bango ya misatu mission nini apesaki bango biloko misatu wana nde tokoyeba nani atindaki bango pona nini atindaki bango esika nini parce que quand même permanence eza kuna et pas Tshisekedi bake kosala ça je ne comprends ouais na uti kuna lelo tozana mama oyo mama biloko na ngai ezalaki na kati nazali na 2 congélateurs naza na 4 ampoules naza na 4 baffles nazalaki na nini na télévision 50 pouces oui congélateur ekei oui etikali eza misusu eza na permanence alors bakena déstabilisateur bakena 70 chaises ya primis 25 chaises à scole 25 tables bakena biloko na bastabilisateur mibale bakena place mananga ya Philips ya 52 pouces ya 50 pouces bakena moto moko libanda na kangi nyonso bakena ngo bakena basani babeti mona batike bakena masanga po ezaki na congélateur bakena na bakazier na biloko kolia bakena mbongo nanga na sac na téléphone nanga moko ya L6 bakena Samsung Galaxy 4 ezaka na 3 organes ne disant parti eza CEP eza convention démocrate na secrétariat général asololi bamnyoso tu Kabundi asali hypocrisie ya koyamba président Victor Wakenda bayambani ki aloba keme moral ezali l'air Jacquemain bakoya po bakende bavanda bainstalle bango po basolola l'air tozokende na bametre Shabani Jacquemain na baprésident Victor Wakenda na population parce que biso ne UDPS base mais to comprendre te baye bakoti basakaje babeti na batu basimbi ba jeune fille ya batuti na banzoto tout comme ça eza yango te papa ngai mwana munga do kwa diboso na olakisa mokonzi biso tozali ba mama oyo tozoteka na wenzi wana ya 100 jours nde tozali mibali na biso bakufa toza ba veuve basi tozolala wana libanda toza ba victime ya makambo ya babengana biso na bandako bisa biso na bandako tola bisika kokende te po likola makambo ya fayu nde
que président na biso azu ko kondoka so vota ki ye yango ba bengata biso ba beta biso tala mwana ya bebe ala kalibanda po likoloni ya kozanga place lelo biso tozonyo ko na bisika na libanda po tozoluka mo eloko ya kolia baya ko benga na biso moi mike tozoluka bazi bapanzi nyonso bameli bakei nango nga bakati nga bilamba natakala basoda ya bango nde bato baye kozwa biloko na biso nyonso bamama batumbi na moto ngai bakati ngai bilamba natikali motakala mwana ya bebe oyo abungaki amonani kaka lelo natango komone grâce mokonzi ya mboka papa tokimisi epai ya papa kuna balandi biso tikuna baye kosala keli sabotage papa na bakungie te kisekeli basali sabotage mokonzi ya ningoloba mona militio toane esima mokele te ya ata misafa bilamba nyonso batumbi totikali ata eloko te nalingi mokonzi zosolution mpo na biso mama denise ozali mama mboka ozali mama bana ebele tala kolela na biso zela biso décision mpo tona esika tozaka na makolo na yo mama denise ndeko Eliezer mwana kololo pango magazine tokomi wapi 1814 boy kotanga na pasi tokomi wapi kolia na pasi tokomi wapi misala ezate tokomi wapi peuple congolais tokomi wapi kotanga na pasi tokomi wapi balandi nyonso ya magazine tokomi wapi nayebisaki bino kiango ezalaka elengi soki oza pena mobali omiponi kiango peuple eponi yo soki likambo eza mpe oye ndenge bozomona fulu eza na nsima na nga ndenge babengaka ye toujours mwana kolo lopango nga asalelaka Eliezer publicité te mais c'est normal parce que aza moko oyo place nyonso solo elumbaka ifo ya koyoka yango yango bomoni na makambo nyonso ezoleka na UDPS ye atake député national aza pe moko oyo aza ko défendre victoire oyo parce que toyebi yango yango na yebisi meka non mwana mboka Eliezer Tambwe yende azotokisa na sima toujours azoyebisa bato kiango pouvoir eza ya bino il faut boyeba ndenge ya koprotéger yango il faut boyeba ndenge nini pe ya kolobela yango parce que avenir ya jeunesse eza yango mais il faut koyeba pe koencadrer jeunesse mwana mboka mbote papa komona yo awa na permanence ya UDPS ndenge omoni pe mwana mboka Eliezer Tambwe nini okoloba po balera na TV po na sentiment te nini o lelo UDPS ekomi keno bato bazobomana eza nini? OK, merci beaucoup papa pona kotuna ngo motuna wana mingi tozali ko regretter comportement o ya bande ko mususu ba bazolinga ko chambutu mbutu na kati ya parti ndeko avana na pesa o maloba wana nini statut ya parti elobi nini? OK, statut à partir de Baboy. Au cas où au cas où le président est en absent, automatiquement, le secrétaire général est parti. Azali côté la conseil intérim, il y a président, il y a parti. Délai nango, ça délai nini. Bon, bah commis délai na carte statutaire. Après président, il y a parti tout le secrétaire général. Yé Jean-Marc. Na senaye. Azana bato ba landani na ye. Azana ba secrétaire national mususu azana bango. Bango wanda ko travailler na bango en absence il y a président, il y a parti. Ndenge le président azalité. Donc normalement, Jean-Marc yende mutakosala nini ndako sala intérim ya président jusqu'à ce que on aura à convoquer un congrès. Délai zate. Délai est déterminé. Jean-Marc a commis vice-président de l'Assemblée nationale. Statut de la parti PPC autorisation en même temps à la permanence. Natikala kotanga article il y a statut au lobby que ceux qui mutabimi député ou soit président il y a assemblée à koki ko joanini ko assumer fonction musu na kati ya parti te natika ko mona ngote il y a des amis animés par de mauvaises volontés ba o ba lié mongo nazo lo bananga boy so to lo ba bo solo tango zo le kana magazine to komia puis faut assumer propos na yo pe il faut lo ba mambo avec précision na lobby boy eza na banguna ya parti ba o ba koteli sima ya bande ko force hypocrite pona ko salir honneur ya parti biloko wana biso ba combattant UDPS tozali ko boya yango totikali koyeba yango te posa na biso eza kimia ekota na kati ya parti parce que o eza parti ya démocratie tozolite pour la démocratie tokolinga te mutu moko ke olia mbongo ya banguna na biso ba baza na ngambo po ya kocha mbutu na kati ya parti biloko wana tolingi yango te nyonso bato bazo réclamer bato wana bo finga miyibi banini bazo réclamer loko te
biso nanu eloko ya liboso na IDPS toye pona komwa mutu te awa mutu ayela mutu awaza te toye pona lito biso tosali bandeko na biso ezala Jean-Marc Kabund ezala bashabani wana bavanda bayokela biso mawo tokufa mingi na epoka Kabila tokomi na moment ke biso peuple congolais biso bakombata ba récompenser biso ezala buzobo bazosalana te bana bakenda bapoto biso tokenda bapoto te lelo biso bato ya moto tokomi donc na insécurité osakana te ndeko eliaza kutu avant information autozongisa moto moko lelo koyi bamoni moto ya moto aza moto ya Kabund so yango na tuni Augustin Kabuya toyaka ya tout moment na top Congo azoloba nini mwana mboka eteni azoloba nini ye pe Kabund oyo bolobi kena président parti même Etienne Tshisekedi azalaki sekeno si ya un malaise Tshisekedi na age ne mais il faut aloba mais jusque là bato baza touti na bondeko makila etangi Kabila obandaki ko accuser akei mais comment tomi ko soka na kombo ya Kabund vous êtes souvent normal ezala bango nyonso wana ezala Kabund ezala bani bakonzi na bango eza biso le combattant po biso nde bato vota bango lelo ndenge eza bato to imposer bango ke bavanda bango nyonso bavanda bango nyonso bazwa solution oleke tango aketo bomana boye to sopana susu biso moko makila na se to komi na ngwa moko ya réconciliation nationale peuple congolais biso to simana na maboko bakoma to simana na maboko to suna tana te lelo bato akabila bana kati ya ko monter ba système na bango mais tandis que ba député biso to tini kuna baza minoritaire o bomana to miko batiki eza biso la peuple l'air biso to zo koma na ta ke to zo bomana to donc to kaboneza sko mboka to zo mboka wapi tozo senga ni Kabuya ni ba Jacquemain ba vana tozo obligé bango ke ba vanda ba solo la ba lukela biso solution po ba bazo soka baza ba kombata ba bazo bota ba moto baza ba kombata na biso nyonso awa eza bato di progrès eza biso ba babanini kabondiste azawate mutu ya soki ya Jacquemain azawate biso nyonso toza ba kombata donc toza ba Tshisekedi c'est pour toza ba kombata donc ba kombata d'élite banini wapi eluka bape na nini na ndenge eza boye toana posa ke bavanda bayokana biso tozwa kimia na parti na biso toyeba ndenge ya koimplanter parti ti na baveni oyo eza parti ya motu te eza ni ya président de la république te eza ni ya Kabund te eza ni ya Jacquemain Shaban te eza parti ya peuple congolais bandeko nanga boyokanga bandeko nanga boyokanga yi nami déplacé pona solola na bino muke kaka soki nalobi mabe bokoloba nanga ki olobi mabe eza boye te parce que IDPS mpe ezalaka ndenge wana soki moto alobi mabe koloba na ye ke olobi mabe nalingi te ke boréduire bokota na baconflit ya ke o Kabund o Jacquemain o soki wakwenda parce que moto asangisa bino awa kombo na ye UDPS boye te ozokanga malamu moto amema moninga na mokongo ke aya na ye ni Kabund ni Jacquemain ni nani moto amema motu na mokongo mpona omeme na permanence aza te ozokanga malamu bokeba na bainfiltration na kati na bino bozokanga parce que soki bokebi te nyonso ezosalema oyo bakodestabilize Félix parce que force ya Félix eza bino boyoki nga biso meme kuna toza na parlement toza makasi te parce que toza muke mpona tozwa sali kuna ifo bino bozala sude bozala bomoko soki na kati na bino bobandi bamakambu ekozala malamu te bozokanga parce que ndenge toza awa na vivre eloko nauti kuna epa baforce du progrès natali eloko moko ya malamu te soki bamoni mutu ya moto balobi aza mutu ya Kabund balandi eza malamu te parce que bato ya moto wana mpe basufra soki bamoni bango na lamuka balobi bato ya IDPS finalement bato bakovivre ndenge nini tozoyokana qu'est-ce qui se passe ya liboso je suis en train de constater qu'il y a manipulation ya mibale il y a infiltration shole na tikie na kati wana azoloba nanga ke bauti kopie pa na ye eloko eza te namoni bato ya bamoto soki 4 ke babungisi bamoto na tongo awa il faut to réfléchir malamu parce que pour le moment bozana bokonzi oyo tozalaki koluka bambula na bambula tozoyokana parce que eloko nazo déplorer jusque là il fallait que même bato oyo banome pas président barrêter stratégie ya que
bazwa kata bakombata mibale misatu basalaka musala parce que batu bakufa mpona victoire bino yeyo batu bakangama mpona victoire bino yeyo il ne faut pas bazwi batie mutu kuna yaluki bandeko na ye atie awa batu bazodiminue te eza malamu te yango nga nalobi na bino tozokende na periode ya makambo ya makasi soki vie de pese yango moko oye kobunda bitumba ya libanda vie de pese babandi kobunda entre bango na bango tokozala fragile boye te yango na lekaki nayebisa bino ya liboso bokeba na bainfiltration moninga asurveille moninga soki omoni mutu azoloba avant oreagir fotala oyo tozalaka na ye ou bien ye koya parce que eza na bato ndenge wana bayaka bandi kaka débat moko boye mpona créer incompréhension à créer débat. J'ai demandé une chose parce que le débat bobima na débat ya que o bato Kaboun o bato Jacquemain o bato boye parce que biloko wana to ko avancer te lui de pese tikala mobimba boye quel que soit bato makasi bazalaka bakenda etikala mobimba boye te parce que bino nde misisa ya UDPS mukolo UDPS akozanga ka ba parlementaire debout ekufi bozo kanga Holanda parce que bato nyonso bameka kosala parlement debout bakoka te eza bino alors il faut nde boyeba que eloko tozaki koluka tosi tozwi yango qu'est-ce que nous pouvons faire pour protéger eloko wana lelo komi masasi ebeta à gauche ebeta à droite bayoka bato bazoswana bakamera ezoya kofilme d'accord eza malamu mais toza bato ya ndako moko balobaka na français le linge sale se lave ok toza contre toute violence contre les membres de l'UDPS. Et moi je vais prendre mes responsabilités. Parmi les responsables, ce n'est pas important comme à niveau oyo bakose kabiso. Tangu ba voter ba sénateur banani batomboka keza binoti. Oui, botomboki parce que bozomona ke pouvoir na bino balingi basimbango. Si koko soit entre bino il faut boire vitaka. Parce que moi je trouve un danger. Ba combattant ebele a eu des pèses passer débrouiller kana ba moto. Mais siko soki komi soki baninga mususu ba moni mutu a moto o mutu a Kaboun. Bozomona te keza mabeti. Alors, il faut boyer ba nini boko sala. Même soki eloko mabezali oya kati na bino boye bandenge ni ya ko gérer au lieu que euta libanda tozoka na malamu c'est là que j'ai dit botikala attentif et vigilant boye banani bazoya banani bazoloba intérêt na bango ezali nini tozoka parce que soki lelo il des personnes bozomona mokolo ekokweyaka même Félix akozalaka leste base na ye ezabino pouvoir na ye place batama ezai pa na bino mais loko ngana kosenga il faut boza la souple boza la vigilant botika ko se diviser na batu bino nyonso boza ba combattant ya UDPS botika ke oyo tendance ya mutu boy parce que ba tendance wana to viva yango eloko mususu nazolo bana bino tangu bozo sangana il faut bopesa ka batu ba information ya malamu parce que nazomona batu bazo pesa batu ba information ya mabe biso ndenge tozaboye biso tende toke kosenga batu ya FCC ke tozala na coalition na bino ezalo kuta bozo ganga bango nde bakanisi bamoni que awa bango bakwei olie basala opposition bazo senga est-ce que tokoki kozala ta na binote bozo kanga c'est ça la vraie version bako sa binote biso tokena kobondela bango te za lokuta ezate que Félix aza bloqué boyebi tangu tokena ki senko dialogue a senko tosilisi tolobi toyokana chike topesa premier ministre yo nommé yalobi il faut 3 ans eza boete mais mon kili balu kiti atindi ko momo ko tolobite bakisa boete alinga tina musu tolobi tinda 3 comme ça total nanu nakati ba 3 chef de l'état il faut vendre azotala jo moko oyebi chef de l'état zaka chef de l'état est-ce que biso to bundela pona ko remplacer Kimbutu ba marche to zaji ko bundela pona to koma ba sénateur to zaji ko luka to so ebonga tapis rouge wana na bote yango siko nde ba bengi magistrat super commandant super
Comment on est c'est quoi bien aux hommes y batté alors que n'est pas télémi on a pas télémi na tapis vous avez ma cambozo pour ça donc pas quoi Sabino teke oh Félix a bloqué Félix est un oiseau compliqué il faut bien vous aller comme mon konzango kozala mon konzia yemoko donc c'est ça il faut vous aller vigilant vous aller acte ce qui même moninga lobili kama mabe oyo ki bien té tuna yebo solo l'entre bino boze la kaba caméra te pona ko swana ka bozo kanga na suki si wana Eliezer Tambouy ami benga mona ko lupango parce que place nyoso azaka prison ye wana ki député na ya sala ngorgueil te mbote l'ami du peuple tous les temps comment na kotoka boye ki orgueil a député au sala ngote oza toujours proche na peuple nini ememi on a IDPS non omoni UDPS zanda kuna biso soki ata eloko moko elinge sekoué yango il faut to ya mbangu pona koloba na ki ko solola na bande konanga na lobaka na batu clairement que ngai nazaka na autorité morale moko eza peuple oyo bavota kinga nazaka na mutu moko te avanda na coin apesa kanga benjonction yango tangu na yoki ke awa désordre zo salema na ye ko solola na bande konanga na kebisa bango ke boke banyoka kotela biso te parce que toza tellement na makambo ko sala ebele oyo ba congolais bazozela olia kokota na makambo ya mike ya division eza bien te yango moni na sololi na bango ndenge nini akotalisa bango ke moni mutu a surveiller moninga pamba te badongolo misu bazaibeli mwana mboka Eliezer koyoka yo o eza siège ya IDPS place au même temps mutu asa na kanda soka ye awa se retrouver mais comment na ekomi taple ya bato babundaka nyonso bato ba réclamera toujours eloko moko yo attaque molobeli ya peuple nini okoloba po balobaka avenir ya demain eza jeunesse parce que jeunesse ango lelo baza préparé te bazo bunda bazo sala bo yo koloba nini pota moni ke bayokelaka yo yango na uti ko solola na bango ce n'est pas parce que bango kaka bayokelaka nga pe na yokelaka bango yango moni to yokanaka bien qu'est-ce qui se passe to sala ba marche belé na lobaka na bato to sala ba marche belé awa parce qu'on avait besoin de la présidente de la République lelo tozui yango mieux vaut to batela yango to sala makambo ba congolais ba ko sentir que za yango tala lelo bazo récupérer makambo balobi ya Godempo yi azo sala soki boye non sou Kabila Godempo ya okaji ko sala yango te azo sala yango parce que zana mokonzi moko qui a la volonté politique de changer les choses yango zo mona même bateau bazo bima aw Katumbi azui passeport na ye azo zonga Jomi azali banda Jongo azali banda oyo mususu firme ya Ngambi azali banda Mwanda Ntemi oyo balobi abimi donc bato bazo bima tangu bazo bima c'est parce qu'il y a la volonté politique il y a chef de l'État problème il y a sensa parce que sensa wana exista mais ça là est là comme côté hôtel ya Fayulu et Fongwami grâce à la volonté politique tozana mutu moko d'abord alinga barankunte Félix tozana mutu moko azaka conflictuel te azaka mutu azaka cool même ceux qui sali loko ozomona esprit ya kolimbisi zalaka mingi c'est là que nous disons aux gens il ne faut pas que bazangi kozwa biso libanda baya kozwa biso na kati bozala diviser et comme on bato aboye nous devons être unis parce que le danger qui nous guette est si grand biso na parlement wana na bato tozana bango dele soki bala musili kamba mabe yake ba revoir ba réviser constitution yake na 2023 Joseph Kabila s'est présenté lisu bato bako bloquer zaka base oti parce que na kati wana zaka qui sont pour yango na lobaka même na ba député politiciens keba la base surveille parce que ceux qui baye ko envahir biso mukolo moko akolela ti biso tozana problème parce que même attends ce qui base oui donc c'est ça et loko est déplacé biso mais na kati wana ezala partout il y a une chose qui s'est fait de part et d'autre bato babungisi biloko c'est nous qui sommes perdants mais bato baza concerné o bazo diriger IDPS ya ko citer kombo lokola mwana mboka Augustin Kabuya mwana mboka Eteni mwana mboka Jean-Marc Kabund mais na ba réaction oyo ndeo mo atame mataka si moto ya pamba ba victime kuto bazoki koloba ti parce que silence na bango eza nini bon ngana ebité awa na yeko solola d'abord na ba patron ba président ba oyo ba msusu wana baza yo kana ebisa yo moni IDPS oyo IDPS c'est l'unique parti oyo base nde muto a décidé lelo soki base lobi ke Jean-Marc Kabunda alongwa lelo akolongwa lelo lelo soki balobi Jacquemain Sabani tolingi komona yote bakomona yote so soki balobi ke Augustin donc IDPS ezalaka ndengwa
certainement bango nde bapesaka pouvoir na bato. C'est la base qui donne le pouvoir. Yo mona makambo esale makao nome muto oyo balingi te komona makambo. Donc on vivre gaz lacrymogène wane kozonga awa na ndenga blague te. Donc c'est pour vous dire que bandeko wana ce sont les cadres. Moi je vais essayer d'échanger avec eux. Je vais appeler Jean-Marc, je vais échanger avec lui. Je vais appeler Augustin, je vais appeler Jacquemaine pour que natuna bango se profite de qui que nous tournons. Nani aza bénéficiaire na makambo nyonso tozo ça. Mais comment la police ça partout mais bato bazo perdre ba moto ba olo ba bazo zo moto la police c'est total. Parce que nana bengi la police ça ko sécuriser bato. Wana nga na ebité na ebi muto mabeza nde tangu bazo ya kozwa biloko ya bato. Wana il faut tout na général atuna muto azalaki na bango au commandant na bango to eba biloko ya bato zo bunga ka ndenge nini. Mais ezana ndeko moko to moni wana. Alobi ba boto lié moto na 8h. Mais balobi major moko azalaki wana. Siko bazo sala ndenge nini. Donc ouais. Donc c'est pas bon. Tozo fongole là, ba adversaire porte et kozala malamu te. Merci.